Ngayoyo nakobanga ninyango Ngaye nakolenga ninyango Taliwa elati nzoto nga nakobanga ninye Ufata elati nzoto nakolenga ninye Bokono ata elati nzoto nakobanga ninye Olo Yesu likonzi na moto ajali nanga ya wawawa Olo Yesu lipata na gembo ajali nanga ya wawawa Nga yoyo Nakolenga ninyango Ngayoyo nakobanga ninye Kukote Ataliwa elati nzoto Nga nakobanga ninye Okono ata elati nzoto nangai nakobanga ninye Yalobi nangai batela kimya yeba nazali nzambe Yalobi nangai nafanda kimya na yeba kazali nzambe Ngayoyo nakolenga ninyango Elokote Ngayoyo nakobanga ninyango Elokote Soirée acoustique Okolenga ninyango Olo Yesu likonzi na moto Ajali na biso wawawa Olo Yesu lipata na kembo Ajali na biso wae Ngayoyo nakobanga ninyango Elokote Ngayoyo nakolenga ninye Elokote Yesu kiso yende mama pongo Isake mpongo wa mwana Ngayoyo nakobanga ninyango Ngayoyo nakolenga ninyango Satana salakeba nazali mwana nzambe Satan fait attention Yo Satana keba na yo nazali mwana laka Gaffe je suis un Satana keba na yo nazali mwana nzambe Fait attention je suis Ayo yo nakobanga ninyango Et moi qu'est-ce que je craindrai Ayo yo nakolenga ninyango Olo Yesu likonzi na moto Ajali nanga ya wawawa Olo Yesu lipata na kembo Eza kotambu isanga yo Iyangwana na koblanga ninye C'est pourquoi Qu'est-ce que moi je craindrai Ayoyo na kolenga ninye Et moi je tremblerai Satana salakeba Najali mwana nzambe Satan fait attention je suis un fils Satana keba na yo Najali mwana laka Satan fait attention je suis un fils Makomami ya Biblia Ekomami ponanga ye Makomami ya Biblia Etangi kombo nanga ye Les écritures Ngayoyo Nakobanga ninye Et moi te craindrai-je Ngayoyo Nakolenga ninyango Et moi je tremblerai de toi Olo Yesu yende mama pongo Najali mwana Jésus crie la mère règle moi Olo Yesu yende mama pongo Najali mpongo mwana Jésus crie la mère règle moi Olo Yesu yende mama pongo Etanele mpongo mwana Alléluia Olo Yesu yende mama pongo Kalebe mpongo mwana Alléluia Yangwana Nakobanga ninye Ekobo salakeba Najali mwana nzambe Voilà débauche fait attention je suis un fils de Dieu Najali mwana laka La prostitution fait attention je suis un fils de la promesse Et moi que craindrai-je Ngayoyo nakolenga ninye Moi que craindrai-je
Ataliwa la tinzoto, Aina Kobangani. Même si la mort prenait cher, que craindrais-je? Même si la maladie prenait cher, que craindrais-je? Il m'a dit de garder silence parce qu'il est Dieu. Soirée acoustique à Dieu, toi et Saint-Esprit. Yo gloire, Fanda Kimia, sois calme et sache qu'il est Dieu. Yo Henriette, Fanda Kimia, Henri, sois calme et sache qu'il est Dieu. Alléluia. Je ne craindrai rien, moi. Nous ne craindrons rien. Ataye ya butu tomoi, nana kobanga ninye. Ataye ya butu tomoi, nana kobanga ninye. Même la nuit, même dans le jour, je ne craindrai aucun combat, aucune attaque. Que craindrai-je? Paradoxe, kobanga ninye. Paradoxe, que craindras-tu? Yo fine. Finé, tu auras peur de toi. Jésus-Christ, l'ange de l'éternel, est avec nous ici. Jésus-Christ, la colonne de feu, est avec nous ici. Allons.